The best of Africa's food store. Service traiteur, décoration chez Lisette, 208 Drake Street, Urbana, Illinois, 61 802. Chez Lisette, Maman Lisette, best of Africa's food store. Maman Lisette, best of Africa's food store. The best of Africa's food store. 208 Drake Street, Urbana, Illinois, 61 802. Authenticité à moi. Contrôlez. Assure. Bonsoir, bonjour, mbote na bandeko nyonso bazolanda émission na biso na pokwa to pe na tongo lelo ezo dépendre parce que bozali ezo dépendre na mboka o bozali naza vraiment na esengo makasi na mkola lelo ya kozasusu na kati ya plateau na biso oyo ya émission na biso oyo Great Reflection bino mobwebi Maman Lisette toujours na pointe alors eza vraiment esengo makasi na kati ya États-Unis d'Amérique. Ya koyamba ba artiste nde bakomo ya ba artiste bazoya pena mingi to kuma ba artiste comédien ba artiste musicien tout ça vraiment na esengo makasi yango moni tozo disposer batan pona kozana ba artiste poto c'est pas artiste na biso lelo na kanisi so bomoni nga na TV bona ya kapamba pamba te na susu na esengo vraiment ya kozana plateau oyo na moko ya ba artiste na biso talenté oyo na ozana esengo makasi ya kobenga icône. Aza parmi ba icône ya comédie na biso, ya théâtre na biso, ya art na biso ya mboka. Maman Mbalio Sombo, Queen Mada. Mini Queen Mada, mais biso anglais na biso Amérique to benga to ba Queen Mada. Donc dans la question vous allez dans la plateau na Queen Mada Maman Mbalio Sombo, ça fait vraiment un bon moment. Et les lois sont dans les États-Unis, azo signaler bino que Maman Mbalio Sombo dans les États-Unis d'Amérique, dans ville il y a champagne pour le moment, azo tambola na États-Unis, ayo vraiment ça va tourner qui toko elengi. En tout cas dans les États-Unis bazo yambaye vraiment beaucoup fondama, dans les États-Unis baza vraiment na esengo ya mona Maman Mbalio Sombo, surtout ba msuba longa bataille mbele ba mona sous Maman Mbalio Sombo telo tozali na kati ya plateau na biso ya Great Reflection Maman Mbalio Sombo Queen Mada. Maman Lisette. Oui maman. Bondi. Bien maman le sako. Moi ça moninga za yote. Ya solo wala. Bondi Maman Mbalio ça sona muri États-Unis. Namoni yango kaka. Namoni yango kitoko, namoni natambuli mingi mais awa na seple. Anglais compliqué. Anglais compliqué. Non, I don't know. I don't know. Yeah, I don't know. Maman Mbalio Sombo, c'est pas une makasa ya pour émission na biso lelo. Great Reflection les gars na YouTube, les gars na Facebook live les gars sous-souté et tu gars na YouTube. Alors au rôle ba message je na pour na bana États-Unis au bazo ba ko la nona ngonga o message Maman Lisette merci na ndenge yo na minga na groupe na yo mobimba message za kaka moko ya liboso na komisi na nzambe oya uti nanga musika na avion ezanga miso ti ekitinga bongo na mboka ya Amerika rêve nanga ikokisami pona tamboli partout
na bana ko yebisa nzambe te il faut na mona il faut na obligé nzambe yende mokeli na ngai yende mopesi da pema na bi papa na mosala oyo bato bamona ke loko te il faut komisa ngai na États-Unis mpona moni partout mais à États-Unis lelo tala oyo rêve kokisami naza na 001 lotolo bamba liboso mama balo so matema kola ka États-Unis yango yo yango moi na komisi nzambe et puis na komisi bana Amérique nyonso tu na ndenge ba yaminga maboko polele balaksi ya solo naza artiste na bango loko na kosenga pana bango ka bolingo bolingo ezala ka batuki boka musika papa ba mama et puis boyali ya bana na bana o pe babotami awa kolakisa bango pe ndenge matalité na biso ya mboka po ba yebaka mais tango na moni bango faut ko soutenir ka ba oyo pe balingi kolokola ba bino boy faut ba soutenir ka bino po bino nde moto bozo yambaka bozo bozo sana nyoso ba artiste ba mona ka ba place boy ba artiste po so ka artiste zo bima yango pe zo pesa ye moi poids donc merci bana États-Unis nyoso bana Caroline du Nord na pesi bino mbote sika bozali mamango na pesi yo mbote merci na pesi ba nyoso na pesi ndeko na nga pe système abendo mbote na Caroline du Nord na mwasi na ye merci na ngebo yambaki ngai bana Ameriki I love you Maman balo so balo fasa ka États-Unis alo baka anglais alors maman balo to yambi ona kati émission o mais to sape na bana belé ya ba congolais ba bota mpe msu ba ki bana mike basi ba kolelo to ko zo moi parcours na yo ça biso maman balo so bana théâtre ndenge nini ezaki ndenge poye ba bana théâtre et puis bana na groupe nini merci na bani théâtre na ngana no bo mwana na 14 ans na église catholique ngana za catholique bana mama bana ya mama bandi théâtre na ngana ba moni biso le to bana ko tanga mama Lisette soko lelo na ki bato bazolo bale musu makambo ya classe ofele ngana zo seka po biso ne moto sala yango pe biso ne to tanga yango yo moni ke ba ko komisa yo ba komisi yo pe daboeti na ndenge okoma na 6e primaire oyeba nzela sika bakende kofuta ka Minerval te bon toyebaka na biso pe komba ba Minerval te po ese silelaki mokolo ozokende bakomisa yo bazopesa yo na bakaye na basaki na bauniforme ofele ya Zaire nga naza Zairwa mpenza donc gratuité soko lelo bazolobaka nga na omona ngo eloko étrange epai na ngai te bato bakomona étrange bana oyo ya lelo alors nga nazalaki kosambela na Saint-André tango basali groupe ya théâtre ndambi na bandi kosala yango bamemi nga mpona comédien disa eza ya kisi yango moi naza lelo kaka ye naza toujours comédien ayebanaka na misala na ye na bato mpe ya bimisi na bambuma oyo ya loni bambuma oyo ya boti tango mama Lisette na bandi kosekisa bato na baeglise tina komi nango na ekole na ekole eyalaki soko na ye te okomona mpo biso batangisi biso na basango sango na biso lere wana na Saint-André bana yangwaka bazali partout na monde oyo nazolobiza ya solo biso totanga na Saint-André na Wangata biso bana ngwaka komi na Kinshasa pe sango na biso yaka pere Mathieu pe ya Sonam ana vana na Louva pembeni ya famille Transba donc afana wana akoya soko na ite bonganda ye classité pour komona ngambuka bonganda ye classité baye ko luka ona ndako oya lero oya classe oya te monsieur moko zana nzala aya ko ya kulukela yo boko kaina monsieur wapi monsieur moko zana monsieur aye pa na bino mama Lisette elle wana monsieur aye pa na bino mais boza bato minene mais lero bakoma kosakana ba monsieur mais ça na valeur te je comprends pas nini et wana na français famille na lo bengiro yango na français nzala de famille na ebishi yo yaya mama Lisette grand frère nanga zaki adi da malebo na ba Joel na pesi mbote na Switzerland mobala mamimi babi nanga me wana minzoto wela siksa kosakana te po minzoto eza quartier na biso na Kitega biso na ngwaka na 1420 grand frère nanga dida malebo pe sonam ayalo vieux Jossar a memi trio d'Asufa yelaki danga souplesse na Fasco
Commandant Danga. Azali quoi azui cop moko ba ko Côte d'Ivoire na fête. Azali doit ba ko ba bino eloko wana photo me mabombe mela biso ba trio. Ba memi ba trio da sofa na Côte d'Ivoire. Ta ba comme na Côte d'Ivoire ba kitaka na butu. Ba vie ba Kenya, ba ba kasi Suisse. Ba vie ba pakati ba tikali na bango. On a vendu pour ça. Tango ba tikali mama okoyoka lisolo kaka pana ngai yango koyamba artiste ya monene okoyoka masolo ya kitoko et puis bato bazana ndako bakola na histoire ba comprendre ozongi si biso na très bien je Josar na pesi mbote ya nyos je bombas atie bango misato akena bango bakomi kuna bavie batikali na bango sikoyo minzoto wela wele baneki kotambola toujours. Et le papa chéri, toujours. Toujours. Donc, Babo Yango. Toujours. Aïe, aïe. Moi, elle est toujours toujours. Ah, wana. Ngai na kota kama kamwa ya nini te. Wana na nika kama kamwa na te. Ngai na politicien te. Ngai na zali pona moto yo. Akoya na moki pona ko se felisa bato. Et c'est. Donc. Et donc. Trio etambola kana minzoto po minzoto wela wela lero wana biso to sala opérette théâtre ya musique oyo ka batakinga oyo ya pepe na batakinga yona batakinga ba succès ngala zana ndako na zotala bango na bazoezoe kabamba masasi semba di yoyo mafura tadi bana bango okoya ndingeni pona minzoto chaque dimanche faut ya na cabaret di yoto soko yete même ozana chéri na yo soko chéri na ya memi yote net papa azali ba memi ona cabaret te liba le kufi lendi po cabaret so ça succès musique ba musicien nyoso mona ebele babima na cabaret yoto babima na cabaret yoto ngasi ko na zamwa na mukena zotala po toto kende kamera ta azoese koma ndenge nini pepe ina succès l'herbe danga ba tikali père bifalo pe ya sonami père de light Faza kisango na biso ya père tiré à Saint-Pierre na commune ya Kisasa ye mutasala ka minzoto wela ezaki de biso minzoto sangela yeko koma minzoto wela alors il faut baluka 3 personnes oyo ba ko former ba remplacer trio d'Asufa on est kama kambi bandaki les grands frères nanga hier kende ko sala test talanga mokongo zo lenga na kosi yote lizet okoya kokoma wana osala test ndenge po batest lelo bano ya lelo bayebi musala oyo te bazosala théâtre na sentiment baye koluka basi mibali baye koluka basi baye koluka mibali obi na théâtre balobi saki ya pambe etelemaka te ifo eloko eza na kati yango nomoni lelo théâtre soko bokoloba le mosusu eza mawa fo bayeba musala bayokaka bahistoire na teste nga bien na kobanga nani mais bazoluka bato misato metoya soko 70 personnes okomona babengisi bato ya ina babengisi bavie bamanda tieboa baoya RTNC ntango na Télézaïr batondami baya bapona 3 personnes mais boza 70 Yusko bima pamba 3 personnes. Ngala salaka mama te, zaka mama te. Kazaka mobali, na kombo ya ekofo. On zakina mbalo sombo. Mbalo sombo dante. Eza isolé ze pele poye ko koma mbalo. Ko yasko to ba ndenge ne sala transaction wala poko mamba mbalo. Mama zete ko ka ko lelo. OK papa, to vali ba to ba vali ba. Papa bazo ba moni talaka ba mona mama kikoso. Ko bazo ba mama kikoso. Amona njoso. Donc moto nyoso ala mukati na tongo lelo. Oya lekina douche tena. Na muno sa legina ndio kosonga wana na yebisi yo mama na ye test na continent na mobile na komo ya ikofu na peti yango na peti lisolo ya tate kofu asalaka na mbanda kana niati yango na niati yango omoni pe moto moko ta seki malgo beti bon obeti moto bango so bato tala bato bauti na bato bakemba na kosekisa bavandi baotala bango bakoma kaka bazozo ona makambo nyonso na batala nyonso etelemeli na scène kozala na yo na scène okotelema ndenge nini okobaluka ndenge nini mpo nomona public nyonso eza compte nga natangela théâtre te mpo eza ya classe mais eloko nakumisaka nzambe kaka bango moto batangaka na ina bana na bango bayaka epa nanga kotunanga bakestion omoni expérience ça compte et natali test na siri atojo so basali esiri bapese biso ba secret omeli balobi lokolo yaka dima yaka vendredi balobi lundi boya kotala ba conficher 3 personnes au basuyao
moto na moto akenda nga lendi wana nakendaka na nga te tozalaki 70 nakendaka te vie na ngai ya verdida l'air yake i répétition ya minzoto kuna akenda namona moto na puka tobeka opelelanga lio mebasuyo nayoki mosopo ya mokongo mosopo mokongo allez-y comprendre voilà maman Mbalo icône binayo mama disait mosopo ya mokongo ebandi kolenga ngai bazwi nani o ngai démon mais ozabiste oleke ne bakombo mpena yo deuxième donc bazwi mutu nga moko mbangu nakoma kota quartier kuna okaki quartier bakomisaki nga bamemi nga likolo ngai nazwi nzambi na ngai oyo eza ya koyinda nalala jour wana te mais biso yo oyebi mosopo moko eyelaka na colone awa allez-y comprendre maman Mbalo so mama Kikoso allez-y comprendre wana aza moto olingi ye mingi allez-y comprendre ngai ayaki ngai moko alesi aye te bisi yo mama lisete mosopo allez-y toyai na ye te yatikali naye ngai moko ntango kuna nazwa na bisi allez-y yozi na ngai mama lisete abeki ngai nakende kuna tofandi awa mama bana tokokutana mercredi naye na répétition balakisi biso liboso bazoli tala ngai siko toyei kokutana biso misato siko biso misato wana sika toyei kokutana siko bazwaki banani ngai ngadiadia na maître pai mangwa mona sika toyaka kokutana pe à son âme wana pena ya tongo donc tosufra mama Nizeti bana lelo basufri te ngadiadia maître pai te maître pai ezalaki basynonyme moko toyei komitiaka ndeka tokomitaka bakikoso zunga ma famille mama Mbalo reine d'Angleterre puis madère comme mama Mbalo sombo ngadiadia ngadi aussi le grand mokelekoro mangwa undengiwi wana bazwi biso misato yango namonaki trio mangamba mangwaru ngadiadia Mbalo sombo ko bamemi biso tokenda biso na bakongo bake kokotisa biso maki ya préparation ya trio siko toye toka toye lokola koleka baoyo toye kokuta baoza biso na nde siko bosala bino oyesko bino misato toye siko trio on appelle trio pesa déjà wana trio biso te bango bazali ka bato ya théâtre baka na trio te siko biso toye lokola toye koremplace badanga siko motema ya minzoto se trio okomprendre yango bacomédien bazali mais trio wana biso siko toye siko trio mangamba toye génération moko toye tokuti tozaka génération moko toye na génération mosusu te biso toye na génération ya biso ne motoye biso toye mbala moko tobimisi toimpose eloko moko biso misato trio mangamba yango lelo omoni bacomédien nyonso oyo babimi tu bauti na mosopo na biso na Mr. Trio wana ya po koyoka lelo tina mosopo wana na ndenge biso misato wana sikoyo bakena biso bapréparer biso mama Nizeti je vous avais dit bapréparer ntango tobimi toyei kobima na nzembo oyo tosalaka ya baninga na ngai boyokalisa po monene oyo ezali lisete te mwasi anga diadia boti mwana moba elongi ya mama Mbalo sombo bozo comprendre nzambe mama Nizeti tokangi kisasa ti lelo moto atikala kolongolaka biso te kaka na bajalousie ya bato motema mabe balingi bapanza bato bakomi koya koimpozaka bato balingi esika bato misato basangani te bazosala mosala na bango to succès impossible donc mobutu amonaka biso ntango nyonso feti tu na gbadoli te biso totomboli siko minzoto to trio etomboli minzoto wela wa tozwi bainstrima ya sika bavie takingaba yo koya peme na takinga yo nani toyei sikoyo kopréparer opérette bayambi biso bango bakolo histoire te basepeli de trio eyeka sika succès donc cabaret bandaki kokotala plus de 100 personnes biso toye tobakisi comme lokola ba 300 personnes succès impossible sikoyo toleki na baoyo tokuti
tomati likolo ve masasi ayebi makabamba ayebi masolo na tombete moto a force anga sala théâtre tana yo wani ve masasi na pesi mbote na kisasa ya sele pesi mbote le kinoye donc ina fana na ndaku na ye un bon vieux cadre ngai mwana ngali liboso abotama na ndaku na ye et watu za bazene omoni o na lobby na komisie est-ce que changer ngai est-ce que bana lelo ba ningo wana te ba gratitude ayebi kokumisa bao ba pesa po biso tozali bao to pesa elengi po bango bana na musalo oyo alors pas nzamba suku to sala opérette succès a kosakana te ngai ekofo yo ekofo kaka nano mbali ebimi te nalobaki trio mangamba kaka po ntango toye kosala trio efandi yango toye kotya mangamba ekofo kaka sikoyo tozali nini likambo nini ye okomisa mamambali oso ntango toke kojouer na lubumbashi esika makambo ebani mwana mwasi oyo azalaka mwasi ya mangwau azalaka na actrice principale na lisolo wana bayanke baleve ye na lubumbashi alevime esala ko aleve sherite batie ritoyi bakimi na ye bake na ye likasi spectacle na dimanche na 14h na stade ya Kamalondo plein à craquer moto aza na lisolo nyonso ye amonani te bato takinga balikabu bateka omoni ke yaka siko biso de toki misa to ato prera tokena ka banjonji na biso na ba école ko sala mwa banjo poto lukapolera mjono ba vono futa biso te tokene mwa nini ngana to sala siko mwasi paso bandela ki mwasi ne to kenda kana ba kopi na biso ngana sala ka mwasi wana bokenda siko tokenda kana nika kubombana yesko bimaka kwa mwasi abi baka mwasi mala mbalo so ba eka nano te so la ki mwasi on ezalaka nani mame kofoline mame kofoline mo po jouer ko fokoto koto ekofo ya mobali koto kone kofoline ya mwasi okay sikoyo naka ko changer kombo pona ni okoyoka neve ibi choba la mama kindokia wana batakinga ubika na bare moto nika fandi nyaka ngado mbalo ngablo poya binga ngablo wa binga ngablo yebinga malamu ayo ko sanga weyo maluba na yebi nyoso tu weza wana ngalo bakasalo zana kate sika yekola nyoso no sala koleka na fi pona yebi na sala koleka na fi wana wa bite leta kingana muna sala peto beta ku de tete yo alors bosa baba de na bina sala yango boti yango tolela boso mbela ngo boso mbela maputa patuto vena biso mo na pesi mbote vie kura ambele mondo na pesi mbote sikozali indien bano benga indien ba vie pineron ba vie jafar na pesi bino mbote leki na bino mwana na bino ye azaki pembe bango nani ye via azaki pembe je takinga je oa ambolongo so pesa mbote wana ambele mondo ate bundel indien ko benga indien ndenge ya marque na bimaka ayo ya so yemba abaza masala abe indien abenga indien siko na pesi mbote po abana kikobela merci vraiment baza kudana kana masala nga Freddy ba likuna 11h baina mapepeto sana vandi on bien betango dans longola ko to bo kama ko to bo posa na ina seconde baki no no baki baba fi kuna ba mukande ya banani le wana bakumuna nana ko sala biso ko kala biso de poeza kapasi tu ni kama ndao salango ko kate apo yepe mongo original matela tangona bia bana lelo mbalo sombo siko mbalo sombo eza nani mbalo sombo eza mama ya camarade na ngai comment pesa ki mbalo sombo mama mbalo sombo azalaka auto kufa pe asona do mama kombo ya ko ba mutu ya mama ya mbaza na ngai quelle belle histoire lokola na ko ko bana pesa exemple lokola Nickel Biongo le boss de la ville mama na ye kombo ya mama na bango kombo na ye mbalo sombo nga siko na Nickel to koperaka mama mbalo sombo na ju kombo mama ba Nickel ekayaka pour mais wana yoka fendul nengo mona kaza ndenge wana ye baneka ko beta pe pa mobali na ye ko beta azaki bungala pe makasi ya kosalo beta na basoda yo bono mo ande bangala bano sa bablo futere pa na biso na lopango na biso
eza mama na histoire nga natalaka makambo nyonso ya asalaka taka mobali ni asalaka na ntsele mosala ayebisi mobali na ye mosala esilaka lere nini 15 heures ntsele ti barumbu combien de minutes serona embouteillage mpe ezalaki embouteillage ezalaki te bisi ebandaka kokoma mais alobi 15h30 amona ye na barumbu na 15h50 olingi mobali obe olingi mobali te tala mobali mokongo ezolenga ye azalaka soko mobali akomi na 18h atelemi na kwe ya kasai da kitega atindi chef du quartier aye nalo kosoigne donc obondela mama mbalosobo te amondela ye retard kopeta ye te makambo nazoloba na yo eza histoire vrai mama mbalosobo wana ye kende koyebisa yaya ntango ayaka bongo lobi na mona oyo ya lisusu retard na kopuka yo mbanga wana tala miso na ye lokola mokombo so nyama mwasi azofika mobali kaye mobali akoti mpia tokele ngai mai wana nga nazomona makambo nyonso ya inspiration yango ntango sikoyo namemi mokumba wana na lubumbashi nakanisi sikoyo mama mbalusombo ngai moto atwaka libabi na bongadiadi aye sikoyo koluka ngai na kombo ya bato ya mama yango mama ngo afandakili bana mama bonjour papa mbalosombo azali atelematali albiseranga kote apima sete yebiteke kolokoboyo quelle belle histoire maman c'est très important kosala baémission na baicone na biso bomoni à l'époque peut-être nga nazalaki na otemelelo na zwi déjà histoire nyonso nayebi ke bato na mandambo ofandi les princes de la ville le président Pichu Mbongo bazosepela ntango baotala biso bana champagne bazosepela bana États-Unis mobimba Illinois mobimba bana bazosepela en tout cas maman balosobo continue pour la te nasepeli mama napesa mpe Pichu Mbongo merci vraiment merci na mama Pauline mwana bato ya mama Pauline napesi bino mbote esika bozali vraiment merci Fabi mpe na Pichu Mbongo nyonso napesi bino bambongo leki nanga koko apesi yo bambote esika ozali père doublé mobali ya mokuse me biloko mibale yoka koko tembo napesi yo mbote sika ozali nayebisi oyo yaya nalati maputa na lubumbashi donc mama mbalosongo te bayelingaka maputa basalingaka zero kaka bakenda tayera banzela wana kaka kote ya belere wana na lubumbashi bana watashi mboka putu trésor nayebisi yo batongeni kaka ya rondre boye nalati napimi sikoyo na couloir vie précoce azoya napesi ye mboti aza morphologie mama na lisoko ya kosaka na kutu te moto ayebi batanga eloko na eloko na kombo na yango mama na lisoko mère alaka ndenge wana ye alaka mama baloza makasa okotya bana misato bavandi nayebisi yo napimi na couloir vie précoce aleka ngai ayebi te keza bonjour mami bonjour aleka tanga comme mosika na belele vie précoce nalongo elitambala yake on vient à ça longo lango pour la calme so tango tsilo tikwana mbanda ça fait pas tout azum na fan mangale da bapuka ma peta mbali yondi pour makambo nyoso yeneti na mutu nanga po histoire nyoso ze pa nga moi ça là kena nga sikwe communiquer là ta dinga le ba 12 automatique bis nga na yena car mosusu wow biso bisatu wow to côté Lubumbashi stade plein craqué déjà tout ça là et ça quand ticket c'était comme plein craqué bato bauti ba likoluezi ba ye nzoto wela usaka na bajete ko sala bajete zo ka bazai ko pe ba kao usaka na bajete kaneto lubelo tadi lubelo tadi Hadi. Yebisi nana kotere. Stadi plein malmum benisi basi bamata. Kaka oyo kamukile bandi nye. Opérete bani.
premier tabeliki deuxième troisième nga siko mwasi ya mangbaou Maman disait allez les dents nalati pa na bima bo stade ba no ganga po ba ganga disoko wana uwa ngana mangwa una pantalon elongi nyonso ple kaleso na mutu koto ba mona mama moko tala fendu tala ngambe na dream ekolo na banzete na mukongo nalati ya ba couple ya village na matina bandi musala na fiakoli yango ya kofiakola na place mususu bana kozala likabotenga na kotisi comédie na lakisi na sa bango moko kuna ba na mona bato na coulisse ne ba okwela mabele na osepela stade teza rasute kozala neni po bayebi musala te ngamba ndimazo aposa tulo question nabi parcours wa kito makasi nazo ka poser tulo question tuna ko yaya esa la bino ndinga mota théâtre lelo comédie na biso ndenge komi tambino bovanda moni ale kwa bilo bino moni ale kwa mwana na yo moko boti siko moni mwana tengami ya koli esa la bino ndenge eza lokola mama Lisette esa la bino ndenge nini pe ne bozani États-Unis na bana na bino siko bazo yoka te. Ah, très bien. Azongi na yoka wana. Wana no beta pona mona kati. Na mona fanya na mona nini bana ba yoka te. Mais siko pa na biso bana wana ba yoka. Siko na mosala na biso esali contournement. Ba yoka te. Pourtant biso to bimi, to ye to imposer. Ba to bimi. Ba sia tout la ba yepe ba bimi na ba ninga show, ba bombo fiso ba black guitar. Ça la ba jeter. So za comédie to hotel ma liboso nete okima po ye na marque on mete marketing le muta kokate ba benga be yango to benga kango evre elo ba papa chéri ji même plan na benga kango evre wana ba sakana kana ngote so ba kamati ba evre wana ise pele ba sangisi yango otala ba novelage wana te toujours très bien tout ça parcours on poser qui pour et nous avons mission bimba parcours problème ya na ngote toujours que no lobaki na lobala oba ninga ki parcours na ligne parcours mais on va mona le parcours to komi wala sikota ko coach na stade bomba to babengo siko ko mamba bala moko komo e ko bima kuna na katite na nzembo ninga ba na ko cha mama auto ko kufa Marie Claire fala paix à son âme. Comment la moi sango o wato lo beloi. Marie Claire fala auto kufa avant matation na ya. Pe akoma kina Brazzaville. Na mbali na ye avandi bon le mbali na kufa ki akoma ni souci bon. Bela ki pe ça va mais nzamba bendie pe mana boboto. On a serre na nga quartier pe na donc to binga na ibo. Puis serre na pete yango ya blague tesiko kombo mbalo sombe bimi e continue la place la ba longole comme mbalo sombe. Quand on commune, tout ça na hôtel na parc hôtel na Lubumbashi na centre ville ya Lubumbashi. To la wana, to commune kana ba 20 to côte ka ba de bébé ba olanda biso c'est impossible. Mona mwasa mwaye. Ayi gobima. À côté. Mais est-ce que ça sali d'aspect? To ça si bateau. On mona ozo le kana bateau ba beto, ozo ya bo mutachebo. Ba komo beto kara. Oyo longoli yango déjà. Ba lo. Kolongola ngo ya ba jeté. Donc soko ba bandeli yango théâtre yango ya jouer bato wa mona ngo bo solo wana bien o mabe le monde comme na niveau wana voilà ce qu'on va 20h déjà ba 20h ya yi comment ba lo sombe koti kana o éthique te comment ba te ba lo sombe c'est koti pour na bimisit na pièce de sala na opérette et c'est si comment bien kambali mbali déjà partant Lubumbashi on appelle maman ngo pena na yokite maman yokite poto na Lubumbashi ezaka ndileka télévision te ya télé Zaïre te ale malomoko mbalo ba manka tu na ba filo mais que tika o makambu ya ngabla sali kuna na ndimite zo ba otoli susu makambu sali kuna wana ko sakana ko tute amona ka Marie Claire ya ka ba takinga ba to sa radio o préparer ba bilama na olobi o matajo so akisasa azu ba zongi siyo asikoza ki me contact na yo to me contact yo mondo o abandonner poste ngai te boso ko ngana zala kite nda sala ngo ba to Lubumbashi ba ngai ba tout abiso lokuto oyebi lokuto
nzambe na ngai moto afuti tike na ye bongo bamoni te epa bato lubumbashi lisapi oyo tala monene awa bongo azipa yango na elongi eza lokola osali accident na train. Mais c'est quoi les jours wana osalaki spectacle wana ya mama mbalo premier jour wana obetaki mpe bato na kata nabetaki mutu te ezaki ya koyemba opéra to opérette na bitumba nde tobundaki mais nabetaki nano mutu te nazwaki na opposition te nalingaki nakende na bango nano bamona nini oyo ezobima na kati na ngai. Ok. ozo comprendre pas esili lobi na ntongo toke likasi succès toke kolwezi succès toke kote ya balwala ba succès tozongi kasumbalisa succès ya mbali osiko yebini pata Lubumbashi siko tokende ko tona voyager mingi na bato ba journal ko ba journal na ba journal salongo journal Elima basi ba bimisi le trio Mangamba frappe encore et hier déjà qui ça c'est hier tout quitter aéroport mbala moko toko di studio na mama Ngebi na Ratelesco non Ratelesco deuxième chaîne antenne ya télé Zaïre Zaïre côté ya Wileri wana côté wana donc tout ça nani vieille les comme tazalaki ta kadraki makamno surtout ani tout ça l'opérette j'ai dit ce qu'on va mission polaire on a théâtre il y a 14 na moi que ça mo bimbe koti na ndako ce qu'on opérette ko yebana ta toujours quand ba to ganga mbalo sombo mama wana mbalo sombo nazole kana balabala bato babimi théâtre siri ya ba 16h bato babimi ibanda mbalo sombo fo mbona mbalo sombo na venga blote ouais choki awa ndene c'est comme mère wana na pale oyo kambalo sombo yetu ukombola ngai ukombola ngai yako bolo na yati de combien ya zo ba wana ngara tele mi boya olo bolo na ya di combien mu chato ni la di na mi na télévision aldo bina di bongo ngasi ko na do dazo lo ba di mwana ya mwana mwaso azana di toma na mutu na yako di komona ngake ko chango na télévision wana nga tele mpepe opa siko ba masa ba mo ebisi ba bana nyami ba masa la atuka bonga makabilo na mer ndenge mukola oye baolo balanga baye ayibiteka yo ayibiteka ngai oye badini sikoyo muko mususu nalata siko liputa na yibi na singa na lati yao atari tele yako mwana mwaso azukaka na problem amona ko la TV ko abo liputa na oya luga ina singa na TV akompante mais liputa abana bibali bayebike ngai na butu na tonga na buka boy akuti liputa na singa wow kana no mona ezali avion afatira para ir pa France na liputa na ngai liputa zoke uta ikoleka na TV amoni na yo mona una singa so comprendre kama ngapi na lobaka na ngate mutaka orevese kanga jadi ne balanda kai na machete wana ndai kuyeba ke mbalo sombela kanga eza kandeyo bebe ya mama nayo bebe ya mama alda ndinga ngana yekamisa ayibo yokelengi nango tango bon tango ayeba ikisikumba sombona eza komona iske yo pe ozaki reconnaissant wana mama na ngai tinenga kei na kundi kitoko mama na nga asala kombo na ye apesanga ngo na motema malamu yango emonisinga monde entier donc salinga pe lelo nazala oyo lelo libota pe koma ke famille mbalo sombo kombo na ekota na kati ya kombo na ngai siko mama mbalo sombo après ça le succès pour histoire ya carrière na ekoza biso donc siri après ça le succès siko yo esalaki ndeni po groupe la mama ya na groupe la mama to te biso déjà na minzoto biso misato to longwe bokabwani toye kosala minzoto non toye kosala shoki minzoto do biso misato trio Mangamba toye kosala shoki minzoto siko ba veta kina balekeli biso na ba télévision balobi fo balongola kombo na biso balongola kombo minzoto bango ba yebi keso balongoli kombo minzoto biso to siri rien bala moko ngo ka venga na pa ke da sali shoki na ngé dazo yebisa yo yoka nengai ngana da zalo kwa ngolo ngana zalo kwa mungusu mango zalo kwa likoko tolala ka sika moko boka saki ndeni boka bwana yo yango nazo kena
tosali sikisoko loyenge ezali komba moto te tozwaka mona école moko na l'info ntango toke maki mpo toprépare tosala nini théâtre na biso nini ndoki zoba première nini na biso ya tolongoli mpe kombo yango ya shoki minzo toketuna école wana yalaka tokendaka bana basisi baklasse sikoyo biso tokenge loka tokoka anime toyoki lobala quartier mombezo ganga loyenge nde toyei kotia kombo ya shik shoki loyenge groupe shik shoki loyenge eza ya moto te eza ya bato te ya bato misato soko olobi ndenge wana donc empire bakuba mpe ezalaki ya pepe kale kaka voilà yango nazoloba nao lisolo ezalaki yangaliaga te ezali ya biso misato sikoyo tokamati toluki biso nyonso misato tokoki kozwa maboko misato te tosangisa mpo tosinyaka bacontrat totie lokwa ye azalaki yaya na mbula yo kumbela sikisok loyenge dengadiadangadios mais moto na moto wana baponse ngai naza place oyo mango aza place oyo ezalaki lokola empire bakube eyalaki présidence ya mpanya moto anaosima mbongo vtex moto aozwa bacontact ezalaki ve dilo yango omonaki le trio dilo nabosani trio bavie oyaki misato donc c'est ça wana bavie na ngai wana mona ngai aza na artiste alelo te ya bavie nayebi masolo na ya bamusicien nayebi oyo banaolaa na carton nayebi bango donc sikoyo pa c'est impossible toyei kosala sikoyo tobi tokozala boye te loka toyembaka mpe tomisi na minzoto na théâtre na musique na biso toyei kozwa apacino mpe ya sonam batosha baoki lianza oyo solisi ozomona azobeta leo na zaiko aza ndi mwana na biso ya shikishok loyenge donc bango nyonso toyei kobimisa toyei kozwa sikoyo bato babimi na shikishok loyenge ebele tozwi batakala tobimisi bango tozwi bamundweri tozwi ye na njili toye na ye nasalisi ye teste moto azosalisa teste tonga nyonso wana oyo mona ebele babima bayebakata kasi ntango tokabwani mango wakeiti abimisi bayebakata oyo bazofrikanaka na bateve wanani oyo ya mongo nani Gabriel nyonso maître pai moto abimisi bango ngai kotona la mama nabimisi bamuyombe gauche nabimisi banani bazigura nabimisi nakokee na oyo tokatala mokuzi mpo touti poto natena yango nazoloba noti ebakata na Gabriel babimai kota mango awu siko après tango kabwana groupe nangana keno so na komi déjà kotona po nangana keno ka musika po loka yo lingi to kena ngo bien to kegaka ba va na ba yo ka problème ezate ba ka histoire mais di solo pesa na ert bino mo mbolo baka so ke kopa ezaka na pa $18 donc c'est ça il faut que 4 mois tout ça la mois to kena to banda ka po avana ke ndiko sukola na twaki savon non tena kana iko sukola to kena ndenge wana mama ko pa shikisoko loyenge papa mama bulu na kati bato bakomo ya wika bato balingaka te place bato misato basali succès baoli ape na sema na biso me bakomi na songi ba miso bakomi koya ba bisa vimte ngade so o vie yuko sola kasuna bako bango mibali wana te yuza ka papa wemba yo kabula bato ngasi ko ko ngana mungala na kati ya bakongo misonga ngakutu bakoka ngate na yeka mamgo yo maître alwana no wana kiti te bima no wana oyo bisa nani yo biko te biso to uta tola na ba carton tozola na bakiti yo panza biso soko omona na boyo olingo boma mokimo ponga na olinga buso boyo te bango tsiko na okokanga te ponga polele mena na kada moto te na kindenge wana mama Lisette o mamango babi kokelo ken nzamba na kate mambabo batomboki basali rebellion balongwe te ngana longwe liboso tango ngana longwe na ngana moni makambo bien te tokende ba spectacle mosu mbonge monani te botuna otuna te mais groupe yango ya nani bokomi komemela ngo lokola nani non ngana ninga biloko wana te loko ya biso nyonso tu atomi sato eza te bo tango ngana longwe na nga maître pa persona masa na nga ayela donc misusu balikila te misusu bamba pantalon raksa yo ngana otana te na longwe sadika te mo apamba kuna bango moko bulu yeke
oyo rino fe da lobi bulu yeke to sangana bulu yeke to sangana ozo comprendre bulu yeke koti na kati wana nyonso tu wana tozala na internet eza te très bien eza te banga na longwe na ngai nake kosala ekanga ngenge mpona mongala ekanga ngenge namemi nanga mpe moto te ndenge balobaka o lider moko akeye amemi bato te nasali sikoyo nini na ngai nazwi basikura nazwi banani bapingi pong bana na ngai oyo nabimisi pingi pong bayenga oyo moni ya monene epa na ngai bazebele bakoza ata ba 40 bamuyombe gauche mais oui nyonso tu baye na batatini linda lelo aza oyebite kasi mwana na nga kati aza mozombo me nga napesi ye losako eza ya bangala kasi nga mwana na nga nazwi papa na atikeli ngai na soko 19 ans ti lelo aza tatini linda makila donc eza makila nabimisi ebele iditila waya otanga bango baza ebele baza esika partout bayali tuna motu yango babengaka nga kikoso nzunga mafamille nayambaka moto nyonso motema pembe likambo na moto te okomprendre ndenge nayali awa bamosusu bakwekao abimeli nzela banayoka na télévision bapanzani eyendi lisusu nalali na butu na ba 4 du matin nayoka porte na biso ya ndako nazolala na kiti ya me na ebele ya succès nalala na kiti kozala na mwana soko ozala na mwasi oyo ayebi kosunga papa te olala na kiti na mwasi oyo alingi ambiance alingaka komona papa te azwa na eloko papa ayeka bakote naza na mwa mili moko etoke yo kowelela kolata okende ambiance mais oyebi te ndenge papa azweli yango orke lere wana eyaka préparation nalaka na mama moko aloyenge ya ndenge wana naolala na kiti ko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  nafungola porte boye maître pale oyaka nabima libanda boye bakamio ya brali metanami nini oyaka tosamuvana biso azaka yo keteki kufingekinga na tv nakoba bapatalo olongwe lisusu otokei toke kobombana bakobomba biso wapi na ngando ya kitambo ya basango tobombani kuna olobi na tongo il faut tokende kosigné contrat nga na ye lokola batete d'affiche na nini me bato nyonso na groupe bakozwa baconsidatere bazwa 215 na mutu ya masanga tosigné contrat donc babieto ezalaki na bra congo toalaki yango kuna nyonso tu ekoya na blalima mpe baopesa biso yango bon affaire atali bato na nga mosu baalaki wana na bino namema nango bango te namonela nanu ngai mpo ngande watokei tobomana toko boye nzoka ngadiadi asika tikalaki basali mpe réunion fo baya koaleve ngai bayiba baokisiko baya na ndako babite mango ayaki na 4 ngai na kao boluka ye bake oluka siko vie na biso général njimbi mpe ya sonani wana zaire siko wana ezalaka eza te bakoyebisa vie atindi basoda boluka ye place to azali mpo azalaka pile vie naka na oninganga mingi tusu bayeba moto apotaka na nganda madame oyo yango nalobaki na mabana liboso bayeba pesi ye mbongo na bakanzi ota baza na nganda balalelanga kuse ya nganda na moika kitambo nzela okende cimetière centre nganda biso tozalaki wana sikoyo balali kundeli mpe kude 8h biso tobima na kare boye po tokende bralima bango na nsima nga mpe nayebi te na bato ashikishoki na kati baolakisaki makalo oyo baolenda natali boye nga mo mpe naotala nayebi kar moko ekangami biso na nsima ezolandaka biso bongo biso etali biso tokoti boulevard toye liboso ya bralima wa tokiti tomati na étage lelo wana naomela simboki nake kota mwa likolo na pelisi chemin namela boye natali elongi na se boye namoni madame na ngai Charlotte yabaka kita na mpo yabenga ngai yabaka kita nano nini kita kokita na kiti na kasi bobenga na kita boye nzoka nde basola asi bakitaki pat na kata jipi balevenga bakenanga filme yango wana bango bayute yoso wana jaki na biro ayebi te na tia bugwe na tia boye na mone longi ya moto na biso moko sango mpe ya sonama sango ezala calme prise biso te toyokozwa yo mpona yo kozala kuna na moto wana te moto nazolela yo abanga di attention bokitisa ngai babuna ta baviela biso basoda bakudu
na sima ya beach hotel moko ezaka ya monene wana brrr na kati na ngade na fara atala po hotel boya na ipuna bakena ngai pa vie buna e pa nzimbi amini bo bana moto na yo bo mamota tsa mbomba mbongo wana ba binga ngo mbongo ngo yalaka nini mokomboso oka 5 millions 20 millions ba nini yakini ba monta wana apesa carton mobimba bon to vana tout ça là bas tala boyenga na ninga boyete siko la dinga sunde bola ninga ndi ngam na gi mabe bola ndinga ndi mangba wa luka telinga wale côté esprit bangona bato butu bakli tsakala ba nani bato mosusu côté musabe bakata ay musaba ba Gabriel ay musaba nani ba te bere bazake bere wana na ba soko nani ba peta base bere kaka ake kosala pièce na bango ya sika oyo ba cria bokaka na kaningolo na ba poali na ye biso ko to bimisi to koti maki ya préparation ya opérette ya théâtre Sarajevo wo oye kote libo oye bate la compagnie mama na ozali na pio mama wa bakri na nyoso bakri bon un créateur en santé maman ozali na choboy ozali na piu ozali na choboy oye côté lipo oye bate na musique Al Pacino abimi c'est musique théâtre musique ote côté mais le n'est le moi option le moi pas moi à part tantine dans dans ça moi musique comédie mais le n'est pas tête musique za société hein musique ya linga moko na studio 4 chansons déjà dingue bima kalate OK donc on a une école wana tati linda babiloko ba mongo to betaka ngo to betaka nzembo ya obsèque mama Chako ngana ye ouais mona kiango donc na sana ligne on a na ligne na nga ligne ezali toujours donc succès impossible kaka na kata succès to sali ba succès bele mo to ke no te to beti na ba stade to partout na Congo mo to betaka na ba stade ba to dinda na bandako play a crack na ba play zambala na kate moko musuna ya katsoko répétition te zakali kamo boy nzo ba vande linga suri kita voyage à Goma ba voyage batikanga na ina tongo boy na monika ni to ka ba never batu bate moi ça oh mbado yo voyage de ngaliwa o Goma na ibisa tuzali lobi na bango c'est ba 12 banda kala 12 ba yabele lokutu wana kutaka 12 te 6 en tout cas 6 Malizeti 6 oui bon tano pinza ngana za nani uko ngatikinga na mitudi na ngasi kona nani no mimi na esala bien comme on est plaisir au final mo yo kakate bato na ba kosa ka nazoki na nganda mais je nanga zo na ngapali na ke na yebisi na tuishi ko chéri na ngamoko ya libanda yo tozane lero Michel Ngolambe mama na Jose mama na Nelson mama na Michel de Peso mbote na Afrique ne oyebika kayo donc nazo tambola kana yo donc tozali même moral donc mwana mwasi nzamba tindela ngaye calme comme ya nangonga na yango wezala calme dimanche na tote na dimanche na tongo na wabeta bali liboso madiata amuni kara moko arushi kiremi ba fibo ba kiti ba otuna ba wala ksa ye wana wabeta bali ba yeba oh non mama nzoka kote bango ba kei producteur alobi mbalio sote bozonga we bakaba bakani ba ba bimbali mbongo na ngana ndaki pona wena ngabato te mbali bato bazo célébrer ba bela bato ka bimisi mbongo na ngai ona zong salar on se ko ba fanatika mbalo so ba za o aza malade amadi atindi bato aya zo mon artiste aya zo ngaya ambina ba zo ngaya me faka yo ngaya bo futa nga kashe na ngaya po bino ba so futa ki bango za lo ka boyo zo ngaya po ngana osenga mutelo kote apesi kama wana baba so ina phone wana phone za la téléphone phone allo oyoki allo est-ce que oyoki Olandi to bobe libéré mbongo wana bo mbongo nga na mata avion et comme le gola jibe motayo be wera motaye
bameminga vandi aéroport baboko wa tola l'hôtel moko te mais lobby tosali bosala esili tozongi kope apoto ye siko bakomi kobeta kope batikanga wana la mama ezakaka te tela mama te nayebisaka oke eza molai yango nabaki na katakata po tokende sikoyo atoka permettre ngai po tokatakata ba tokomi poto tokende ba tobati poto batie ba 12 6 yo ndenge olobaki wana ti esimbi kaka te tomati mikili tobandi na Scandinavie Suède, Danemark, Norvège, Finlande. Un spectacle na poto ezaki ndeni. Na Suède. Oyokaki ndeni. Plein à craquer ya kosaka na ba Congolais ba olela bana basi ba olela. Yamba yo. Na bimisi ko na mini-jupe na talon. Na sala me fait de matire on continue ya. Maman Malosombo. Ouais. Obandaki théâtre sans internet, sans téléphone. Ouais. Lelo oyo internet écoute au kana kata théâtre. Écoute ngara toujours. Ça on dit aux hommes nini à part nini oyo internet yé na. Internet ezali eloko yé lelo ya makasi très bien. Eza kitoko. Mais mabe nango ka pona Congo. Ba komisi ya ngonde ya ko bisika ya ko ya ko swana. Ba komisi ya ko sika ya ko ya ko fingana. Ba komisi ya ko sika ya ko ya sola buzoba na Congo. Mokolo internet ayebisaki nga lobi areketa ndenge areketa ndenge aya na internet de na Congo. Papa internet mbote na yo. Ba comédie ba komo aussi mahando na bango na kata internet. Ba komisi yango ba yebi valeur ya internet te bango ba komisi yango. Mwasa libala komika yema kwa. Ba yebe loko te. Ba yebi likamuni ni osala te. Po yo soko mwasa libala banika yo moko banaka ko se poster. Okoma osala bola ta bosali bo. Ozotindira nani? Ngana za o makamuna lo beza ya solo do tingela nani banani balula opo basi balula yo. Mais à l'époque bozaki sans internet mais bozaki pe la visibilité visibilité ko saka et puis on a ko leka na télévision Maman Lisette mbala moko na ne na RTN soko leka place ni soko yebité ko leka place ni na apport ya internet et ko bakisani internet e bakisi ya net yo ko tangela nga bato théâtre le internet ngana kisasa na yebi bango te bino nde moto batu mwana ya ndako asalaka ni théâtre te makamanda productrice ba produit foati aye akamata tie ye pa comme ça mwasi na ye po pa nanga ko ya te ponga na ocha mbongo na mpo tanga mbongo nanga makamanda nga mbongo nanga ba ko peta te yo ke ndenge yo ke ne po ba ko pesa ko nga so ko na ye po ba ko pesa $30. Ante tabi misi 6 épisodes. Maman Malosombo leo to na bino so ba artiste na ba musicien na ba comédien. To za ndenge moko. Sauf kana kisasa ba yeba ka ba artiste za ba musicien. Leo to na problème ya papa na bango papa na biso l'équipe papa na bango. Yo ta ke Maman Malosombo icône parce que l'autre photo kana ba Kofi na ba Jibé ba le mariage ça. Bah j'ai beaucoup de base c'est ma par rapport à l'expérience aux amateurs. Ouais. Yo za icône le ba Kofi ba ya jo. Ouais. Papa Wemba yo faut kasi na album nango yo ka dalobi na papa Wemba ba artiste comédien donc ils a dit ouais siko neto tota lelo théâtre ndenge zo kendeli bana nini mbali osombo oyo lelo ata que to souhaiter liwate que lelo maman ba ko ba une retraite à ça sous théâtre ou alors on savait pas ko benga yo banani oyo yo formé pas parce que lelo jusqu'à to va no boy. Tant que tu as été congolais, tu as mon emballé au somboté à moi muki. Et à ça peut-être pas ko kate Maman Lisette. Et ça moi passe. Pour la niva courage. Pour balingi ko yo ka balingi na bien ki sambale bere. Lero toza viva boya. Wa avec wana. Ba vi wana basila. Or que soto matinga na yebo shomen. To teleminga na scène. Yo lekana bonga na ya ko lekana. Ba yo kote. Ba yebe loko ate ba yebi stratégie te pour ngana somene okokate na beto kao ba do linga obandi la soute eza ba jeto na oyebi so ma Lisette eza ba jeté na za na makila wana
Et bongo na groupe la mama banani o babimi batu musu bakoyeba te na kati ya groupe la mama banani banani babimi na kati ya groupe la mama o na bimisi tatini linda na bimisi nani matu apanga na bimisi nani igeti biscuit na bimisi mabe ya mbila na bimisi na yemba mabe ya mbila équipage eloko na beta eloko na zo po les équipages oyoka yomoko mabe ya mbila équipage équipage. Ozo comprendre na sali mama kambo oye belé lelo bantembo na sali ba cri belé na pesi papa chéri et soit et ça passe loko ba sale la nyoso wana eza na théâtre na na mwana mwasi yoko badini na mwana tana ninge mwana mwasi yo kisi soni yo kisi libota to eloko basi ba sali yo na kabani na tia yango na tia yango na misala papa chéri et soit et ça passe ozo comprendre na pesi andimi ba otuna no bi ya malo pour mon niveau pour comprendre vous comprenez aina sali ata fini mwana oka ba riche baba kakiango eza ya lelote na sali eloko mbali aliyaka yo lingoli yango toko kenelongo singa mabiga za bimi nango azaki na lopango yanga na ovanda tana sala yango azomona est-ce que so yo kai na télévision lobi keza yanga ingratitude très erré ba cri ebele oyoka ba yebate ba mopa ba boka ba yebate nyoso nga tout mama ba yebate na lobi nyoso ba cri nanga ebele oyoka ba fi ba nyoso ba cri mama no zali na chobo nani oyo nini osoboli tatangunzama omonie alokota kuna tosobola yango afali la bwaki po nini basiste wana ya ye muta ye nango kuna bwaki oyo ki basiste wana kolo batesike utaki est-ce qu'il fallait bien que ça yo fallait asa mona kacha za leki langa wana mona vie nanga wana mona na biso yango na boma moto fallait asa yanga mouvement wana ya biso te asa mouvement ya biso amona tu sobola yebi kote uteza barumbu se balo soboli obo yango eza te mutabo ya te wana eza ya biso moko ka tobeta lisolo ya JB to lobi pe mamba fali awa impression ezalaki ndeni ni komona susu bosangani ya wenge muzika kate fakate wera assemblage ni piana na kata terrain na podium moko na kata stade Marti yo etaki baloso omoni bango nde babani parce que yo na expérience yango ya théâtre omoni ba JB nde babani muzika na mona bango ba oya to bense me ba kabwani omoni makamuni onso impression no ezaki ni komona bango susu kosangisa basanga beta su podium moko omoni bango baza lumière bato babima nulle part baya na ndenge na bango bayeba imposer génération jusqu'à sikoti sikolelo génération moko na lolongo te parce que o baloba lelo so bolobi ke bano nyoso to génération sika génération siko na bimite to zaka tina 4e kaka po nyoso to wana o ba yalo ko ba na 4e je 4e po ba beta pas confit la 4e matu nyoso to ba 4e moto beleki nani asali amisali ye moko sa uta sika moko bonga benga voilà, il nous dit moi ça va. Moi ça va. Il y a ça mon amour il y a moi 5e. 5e génération. Pour y a petit côté mon côté. Il nous dit tazo banda lina. Il y a na banda nenge ya ko banda. Pour y a ça out nulle part. amna pas moto te ba mo nyoso tu ba ute pa bato abeta pa bato non ba sa ba rumba te musique ya msoto problème ezate yaza na ligne mususu yaza na ligne na ye mususu bona ninga pina ba masolo ya ba artiste ba artiste na te bango très bien po tu na kapé bango biso po bango balinga ka bombe mingi tuna toyebi na kolobela bango te donc bazaka bombasi moso oya pena na mbuna orchestre na yebo abeta azo mona loko yeko boto le orchestre bayebi nganga bakokanga te na sikona nga tout droit ko beta te tosokoli to za ba te ko oya nanga ya ko bunda nanga te yo bali so yo bitu ah kota na théâtre na obeta ikaka mais na boina barabara no photo c'est respect za réciproque donc ko to sabana mtipo bato sayo bayebi ke yambala nga so bate donc ina corriger yo mama ya sombo to za kanza makamba ya wenge muzika 4x4 et tout mo intérêt za ko yina entre ba fela biso wenge muzika 4x4 na mwana biso fa na mwana yo fali popa bon na conseil il ko pesa fali pour pas se comporter ndenge ni visa dia ba vie na ye par rapport à préparation ya concert na ya zo papa oh menga na moni pesa ka fali afiki mutu te te mais siko ba lo ba c'est comme si fali a zo ça asa ini na bona yebi na ngate bango moto ba la ba nga pena
excusez ngai ma Lisette to beta na masolo wana te o wana ngai na kokota makamna bango te bango so to ba batu na ngai otala kota wenge batu na ngai otala kota fali ko donner makila donc na moni côté bona na s'intéresse ka bana kokota ba biloko yo zolo ba wana ba so wana kina ba internet ngana ngango te na lo bana ba okake fali azali kina bango fali o kala ba ya nao donc bozo la kabo moko so le lo ba Nigeria ba koma makasi ko ba featuring fali ko yemba le ona jibe ba o sa mongo combien tala nge wenge betaki na martyr tala esengo wana to se retrouvaki esengo komona 4x4 bango nyonso basangani eze longa te eze longa ya kosakana kutu te tala ka lelo jibe na otala ebo ngana za na États-Unis awe na premier sabino awe za barumbu te awe za matetete eza pe kitambo te eza pe soko awe za États-Unis donc grand pays donc na mboka Joe Biden ozo comprendre oyo za mama mbalo somo reine d'Angleterre queen mother mama ki koso amona nyoso chobo na yodi maman va de son moto to comme na so presque na suka mais to aussi c'est mission au te ça to beta sur la faire poisson ils ont mis na kati ya milliers ya théâtre congolais mais c'est bien sur besoin artiste na musique to capable sur la poisson est-ce que ba poisson to grand kati ya théâtre et ça ba poisson moko ya solo to ba poisson moko imaginaire est-ce que ba poisson peut-être ya solo tu vas pas faire la poisson solo bien peut pas ba poisson na yebite po ngapa na zaka mingi pina na bato théâtre penate na zaka pena mingi ko yo moko faut me respecter poisson pesa mutute poisson eza mutute bato mosuba komi ko sala ngolo la base ozo sala je na poisson ozo sala je na vina o mozo zo lo balo na ba poisson na ngala la poisson na ndoto mais to moni azo bina na TV ozo mona donc na yebite ngapo ngala yebina ngai te mais na kolobaka soko moto ya bato bazali wana pona ko bomaka baninga eza mawa makolo ngo nzambe akopinir yo oyo zo mesana me yebaka ke yo pe kokenda me bakopinir yo oya kolongola moninga le musatiki fwa ina imomba likolo ya nini bo we nini asali yo nini likamoni ne sila kate moto motema malamu ifo yeba kolimbisa moto ya motema moto ya zanga eloba ya ndimosi moto azanga mawa aza moto te tu peux espérer déposer les mots sur notre maman la fille ici tu comprends que on va te mettre souhaiter que ma bonne guérison on ndenge balanda kena bato wana il fallait ba beta epeda il fallait ba yo ko ya ni mosite longo kwa ngolo il fallait ba beta yo penda ko beta ba mettre wana na moni bolembi il fallait ba beta ranga ye ba beta ye ya de kana kisasa robio ngana kimina zemina ye est-ce que c'est normal? Tu trouves ça normal? Allez-y, comprends maman balio so. Ya que no ya ni moje longo ko le bonga. Yo que no yebisa ke ngai na zemi na yo. Ngana yo to nazo zemi pa na yo. Po to bota mwana ni. To bota ligorodo. Te lo ba yo mako to bota kanguru. Te obe to bota chimpanzé. Ne longo yo zaina ngo ya mabelo ko na kiti. Mape ya mobali na ke ne ko bota na yo po na bota mungusu. C'était avec maman balio sombo satike non musala ezala makila maman balio sombo na eloko muko esali wa muko epesinga su question mususu na lobi na tu na yo est-ce que bonjour ka tape na nous abona maman balio sombo kepe na kiboye organiser des conférences moka ba jeune mix bango ye obitaka le so mais mon dit solo beto au fond si ba okanga ki obitela bango pour pas comprendre que non ndenge ba okeli ba okema be est-ce que ba na pe mo benga bango pempe ba yoka no peza ya koyoka bayali ya koyoka pete bazali ezaka lokola bana nyonso kokoki kobota 5 na ndako mama Lisette mibale bazopesa bino mutu pasi pena ya kosakada te mais boteyaka pena ndeni ni misato wana bazoyoka ya wana mona kamwana nyonso to mona oyo kuna musu abimi jidoka musu abimi boxer musu abimi joueuse musu abimi na yo alamba kana ina restaurant bo mona na mwana toboti bana metoboti mitema te atiko bana wana okomona teyo mona kasma afie wana elo ke zoboma bango yango abafie wana mena ko yebiso lelo mwana lokola phénomène sobe okoyoka mwana ya respect mwana lokola fisto sai ata bato neni ni aloba kananga te alors balote mais fiso ça respect ngapela ngatu na zoki question oyo pa ya Ritinzel l'artiste confirmé na kati ya champagne alibi ngatu na question maman balusombo nenge fiso ça sembera patron ya ba comédien nyo sakini bino taki ba vie ba biaka bo moni ba fiso ne ba yi et généralement
bino bozana mais fiso ça se prononce kayemoko patron. C'est simple. Réponse est simple, c'est pas normal. Yo boy yango. Yo boy. Patron bongo mwana mukena mona mukolo kanini. Mukolo musupa ko za pia kati. Mwana muke musupa na mbongo na. Yo confirmer fiso za amour. Te na lobi hein. Est-ce que mbongo c'est loba et c'est la kisama. Et c'est monana na miso ya bato mbongo. Ke oya leki moto na mbongo. Non, ce que l'obé a patron, on a donc confirmé. Aza patron, on a quoi c'est la bande. Oh mais oui. Merci beaucoup. On peut pas trop nanda parce que yo ningo za la patronne. Nanda kuna yo ko battre na champagne ou l'équipe basignoso. Est-ce que yo est bien contrôlé yo moko? Maman ba lui sombo. On a petit frère propre, aza patron nanda kuna. Les soki que lobby ne to fandi botrebi a boss mémoire dimbo les producteurs la carte champagne na Illinois sera lobby qui assasa au mois o abenga na papa monsieur featuring nani yo so na ba ko ça na spectacle kito na théâtre mais ba na kimba ba bimi lelo nani o poko so mona moko bia attention na scène petit na oyo to pesa makam na phénomène Esombe. Moté. Toto ali ado yule te biso moté mi alinga États-Unis. Na vraiment comme misala de biso phénomène ko. Nous a confiance na ye. Mono ya to saka mikolo atikala kaka na mokako wana. Talo ba phénomène de ba comprendre téléphone ba. Phénomène Esombe l'a dit. Voilà. Merci. Voilà bena ya mon cœur. Ya to saka. Basé belé. On to baza bien ye fidèle ouais fiso saï mobile afero donc ba petit coup tout ba petit bana. OK. Ba petit ezali ba petit nanga ezali ba bodo banani ba bongo fifi ba petit mais bango baza bana. Donc là parce que les producteurs mais moi Boudimbo tche paka le bon maman ba le soulo ko ça wa ba c'est juste ça nous na moni pe la dit Esombe les Ami Benga le roi du rire. Le roi du rire. Aya na kata champagne aux vraiment très à l'aise au ça. Très à l'aise parce que belé dans un cas très à l'aise. Ba yebi moko pa yebi ke na ke kone pa nganga et pas ba comédien nganga ya ba comédien. Ayebi ke na zane tumba munene. Ye mo azalaka ba soko ba tozo joina bango ba soutenir kanga. Ba o batiranga donc na za lokola di continue bango donc. Merci beaucoup. Merci bango so mbote ba petit sur théâtre, ba président sur théâtre, Faustin Lumbi Sukari, président mes respect, ba vena Msovien Kalufar, président Masumu bango na za problème amutu te. OK, problème. Na za na problème ne ya moto ya linga kapte ba ninga ba sepela. Donc ba tukanga na eto merci beaucoup maman donc le quartier ça toute la question oh il y a une maman Eleanor abaki nanga tuna maman badoso parce que tout ça limité à l'étranger boto a limité donc ku fela akaba novelas manini mais qu'est-ce qui bango ta kibino ba konde oza soko lobby président Fatia Yoki soko lobby maman Olive Yoki soko lobby yemoko le sénateur Joseph Kabila passe à Vandi à Oyoka. Apport nini bosa na posa nini eloko nini au gouvernement na biso ko na yebi ko na mama politique mais to tout le question ta ki oza icône gouvernement na biso akosala nini pour na théâtre na biso et traverser ma frontière donc ça signifie et ça mina lingala mais continue na ba langue aux internationaux est-ce que wana pe ma lisette ko keno ko musika te est-ce que wana pe zali kamunga ko yebisa na gouvernement yango wana ba yebite bon ministère culture art musa na weza nini po yoga ngai ministère na biso awa na États-Unis na yawa ministère culture art ezala kate elelo ba artiste na bango ba milliardaire état na état ils occupé ba artiste na bango état na état ils occupé ba artiste côté na vai na Caroline du Nord au moins musique so beta maona au moins leader azoya oya biso leader fabi mabazo zela na 22 on dirait yesu taringa kiti ba masiba yaki balembi il faut ya kula kisabato na lati seruti mais leader ya awa na uti komona bombo fifa mema ngai na rale awa na kene kotala leader bimi na couper ya mukuse tolo polele bato bakoya bazo bina oh leader bimi tolo polele donc moni que tu vas pas boy donc awa kitire ezate mais bazala mbongo ya kosaka na kutu te parce que ndenge bake ni kutuna ba Niger basali ndenge ni pole lo théâtre po makamba ba théâtre ba Nigeria na tala ka bango na landa ka bango so yoka malize so ka bandika ka ta na yebi ti ndenge kosuka kozana mati na yebi yango mbamo basala ka lisolo ya kisi na dikambo ya moto azanga mbongo akwei do yango wana biso tsiko tozana makamwa te to leki bango musika mais organisation
toza na moto ya tozalaki na baterrain ebele bakosalela biso mpe ya biso nollywood na biso bana bakongo bana baartiste minene ya bagene oyo lelo baza na nsima na biso batoloka baphénomène basaisai fiston moto na oyoki fiston osala soki alinga asala filme antuka soki osala filme wana na olinga mpena atya mpe atya ngai oui très bien wana baleki nanga bienvenu tokebana nazalaka na problème ya moto te ngai natangaka koma moto nyonso bayebi nga mais soko lelo bano babimi lelo ozwi lokola ozwi bakaleb ozwi lombe sukari baza wana ozwi babodo rock ozwi banani batoka bapetit modero banani bakalunga banani toza plus de so tozwi plus de 54 video tokosa filme mama na filme ememi bato wana bamemi biso lokola na forêt équatoriale na mbandaka toke kosala filme ndenge wana ya village bakamera ya kosakana te ya blaki te baye batia yango bakeba baloli yango kaka na baanglais na bango basalaka oyebi kombe tokozwa ekokota gouvernement ekozwa biso mpe kosunga bato mais babosani ke art yango ezopola oyebisa ngai na artiste asilaka te soki ozotravaille ozolanda baordre na yo osila ngai oyo nasili te nde nini producteur na ngai Nickel Biongo napesi ye mbote esika azali le boss de la ville azwi mbongo na ye jeune akamati abengisi nga na Kinshasa ntina ya na États-Unis pourquoi moto wana pourquoi te nazolobela mpe bino awa pourquoi te bosoutenir bango motema mabe ya vis-à-vis nakolobela bino na Kinshasa naloba motema mabe ya vis-à-vis ndenge ozotya tonga ndenge nini ye kaka moto abengisi mpo bamiso banga mpe babenga te ebeta poto neti sikoyo oyoki kolela tokolobi ke non président Nicole Biongo na le producteur mema budimbu bakosangana mpe babengisi phénomène adi esobe président mema budimbu na peso bambote siko ozali marke namoni yo te mais esa eloko te le mosusu okimi nga mpo ntango mosusu ozali na dikoche ngai nayebi te peso kaka mbote chéri budimbu bizu na yo donc ezali ko bato wana baartiste akosakana te na Congo ozomona wana encadrement comme neti nga sikoyo nabani ministre na biso akite nga ayebi na nga te te na olele naza problème te ya olelela ye nana problème ye akabaka na ngonga na ye ye akabaka na ngonga na ye kabaka na mama Olivier puis une première dame de Nyakero nabana kotaka bakamwana te napesi bango naningaka bango mingi napesi bango bambote nga mpe na kosenga mpena ya jamais kosenga mpena par kote wana kosenga na saini na kopesaka merci na oyo basutena biso mama Olivier asutena biso lelo donc kitoko asuteni baterre comédie ebele donc nzambe apambola ye et puis mama Denise Nyakero la première dame napesi bambote sika azali merci na hôpital apesa biso ya ofele merci donc baza bata kosute kobwakela bango baflair c'est ça et puis nabosani te cara de la nation de Fati Béton donc c'est ça napesi bango bachef na ngai mbeke kao debout napesi yo bambote ngonda igete biscuit et puis nabosani te keita la malienne napesi bato mbote banto nyonso tu bato nyonso tu napesi bango mpena mbote esika bozali nabosani te José Mondango na Paris nabosani te napesi mbote na Justin Mabendo napesi mbote na Be Malou napesi mbote na Freddy na Charlotte et puis nani Bombo Fifi, merci. Bombo Fifi. Napesa nani mbote mosusu papa. Claude Mitangu, petit frère propre. Claude Mitangu, napesa mbote na Kaoli du Nord de na mama. Bisous. C'est bon, tu vas pas contacter yo. Bon, donc pas les capas, le boss de la ville toi. Pas boss de la ville, ouais, yaki nangai donc Nickel Biongo. Obete babengi Bombo Fifi, tozara naye bozora pena facilement. Boss tellement moi ba déplacement mais pour nous zoanga ko ya na loyengete pino ya pina ke ba jeo ya tokeina ya mba to yo yana ndaku tena ya te. Le mutu pas bon soit les cas. Pas boss de la ville Nickel Biongo et pas Bombo Fifi papa ngo ngamo ya ke papa ngo donc yende azana numéro wana ozwa pona sa pas nayi quoi donc
Merci beaucoup. Na bana Champagne Union surtout Illinois nzamba pamba obayaki na boyaki me bozaka na bolingo tango babengisa artiste bino bobo so na rando ko sala rando na artiste te po biso liaka na sima na bino tango boyete saka mama mingi so obayaki nzamba pamba bino sika bozali. Merci beaucoup. Togo merci à cette émission. C'était votre maman Lisette Lisa Loboko. Yo bakelanga madame Mejengo Lambi bakelanga. Maman Mejengo Lambi. Nazozela wa maman ya Olia chez Lisa Loboko. Mufinu kwa Champagne kala mingi te un restaurant na bino ya si Dieu voula d'ici là je crois que maman Mbalo Soumaza Pamba to basala inauguration ya restaurant wana. Merci na bana Champagne Mobimba. Merci beaucoup na ba Congolais nyonso Illinois, surtout qui ba Congolais nyonso États-Unis au balanda émission à Great Reflection. Allez-y partager bo tia na ba statut na bino maloba maman Mbalo Soumalobi po et mona na kiaza na kati ya États-Unis to yaka problème moko to tika na moto so ba ko boost ba artiste te so ki ba ye. So les artistes basés dans les États-Unis toujours quoi boost bangoté. Alors photo bateau basé ma casse dans média tant to ça ba émission aboyer beau partager kato boost ba artiste. Ouais bien je me comprendre ba boost donc to promouvoir culture na biso pe na les États-Unis malembe ba ko la pa anglais ba ko tellement rappel liboso ba bindele ba ça pe spectacle congolais et vous avez vraiment très bien et moté na batu nyos oyo ba lingara maman c'est un grand prêtre de prêtre osika na bakini donc ya Théo Zambruta otaliaka dollar Zambrozo ya Théo Zambruta et puis na pesi mbote na katika pesa na États-Unis mama lobaka na pesa mbote katika pesa na pesi mbote na Martin Moma na Washington DC donc na Seattle pesi mbote sika ezali donc bino nzamba pambola bino. Merci vraiment Nzambe. Maman Mbalo Soumbaza la disposition aux États-Unis ya batu bolingo pour produire ça va show et c'est fait voir que artistes dans les États-Unis pour contacter les boss de la ville Nickel Biongo. Je crois que ba information na ele et ceux qui ont permis de plutôt payer ça ngo parce que pour contacter pour voir maman Mbalo Sombo il a profité na payer ça boss beaucoup benga maman Lisette Nazara opening na ba réseaux sociaux na nyonso na Facebook na yambaka Instagram na yambaka TikTok na yambaka Snapchat Nazali et numéro d'anga est visible Patron sur bazar numéro d'anga 217 219 11 41 beaucoup benganga na rocha bino en contact na les boss de la ville Nickel Biong au asa producteur ya maman Mbalo Somona Bombo Fifi on a biso anga pe na profiter na pesa Claude Katomba bakento akata sasa kuna mote na mingi et puis to mona ni na ba émission mususu zuya bye. Okay, I talk to you later, okay? You know, I have so big people. You see those people? They're big people from my country. So, let me talk to them, okay? I talk to you later, my friend. Vraiment, la kata, best of Africa food store, na Yemoko. Le boss de la ville, Nickel Biong, la kata, best of Africa food store. Maman Mbalo Sombo. Askwaza ya fodi, ya fodi Mbalo. Ya fodi la papa Bombo Fifi. Ya fodi Mbalo binini. Omoni de kata de best, magasin ngoyo. Magasin donc et puis nyonso ya Congo lingo ah eza préférence soko yi États-Unis au côté na Champagne yi na debeza o ya États-Unis te okomaki te best na de sal Africa na de salamati na best of Africa Maman Lisette papa en mémoire et puis na surprise na ngese mona ngeza na moni maman Françoise Vita maman Françoise Vita Françoise merci maman Françoise tu toques ici la raté toujours joli donc aweza barumbute aweza tambote aweza États-Unis of Africa papa mémoire na Mali za itoka wa nyoso ya Congo itoka wa c'est ça bio na bio lo no
nyonso ezali oluka nini eloko nini okoluka nyonso ezali oh Seigneur oh Jésus nyonso oh Yahweh oh ngaba na yawa kaka mbunge na bapompe ya kotungola mpe ezali nambu bavali pompe ya kotungola yango yaka kotala oh nambu mavalise na batumbaku yango oyo soza na nyonso bombo fifi l'artiste ne meurt jamais bana champagne bana yobana nakosa bino te boza beni best of Africa eza na bino boliaka awa papa boliaka bio boza na nyonso ezali biso koto kuna na tongi te eza nango kame Seigneur otongi te na Monica en tout cas best of Africa you are the best thank you papa thank you so much tala banguba mai lokola ya fresh boye wow baepinara kitoko boye biloko ya fresh wow nyonso eza ya sikasika badongodongo kitoko boye ya sexy oyo bombo fifi bato bayebi bombo fifi eyo le roi de tous les mijuju oyo mbiso tobengaka ndenge nini mikebuka nakanisi oyebi o nini makelele mbembe andiyaka mbandaka oh Seigneur oh awa mpe banzombo tala nzombo munene oh Seigneur tala nzombo gaya best of Africa best of Africa nyonso ezali papa mungusu nyonso ezali wow ekoluka eza te oyo te oyo kibolabola te oyo bakaya ba mwana babenga wana kini mwana po mwana oza na mbisi mwana oyo bakaya kongo ya sika oyo te maye kisangani te oyo kisangani yango voilà kisangani yango oyo bitoyo yango wana pena bato ya likasi bato ya lubumbashi bakalinga na programme Seigneur awa on se retrouve bombo fifi kitoko mama Lisette merci beaucoup maman merci en tout cas omoni misala baleki baosala biso toata banda ote mapamboli tozobundaka na kati ya États-Unis les boss de la ville nike biongo yobo les boss de la ville solo so olingi basola production lo fo kutaka nanga mpona kutaniso na ye donc soki oza na Illinois on a besoin na nga solo na mer ngai nazali ya Fredi c'est vrai The best of Africa's food store. Service traiteur, décoration chez Lisette, 208 Drake Street, Urbana, Illinois, 61 802. Chez Lisette, Mama Lisette, best of Africa's food store. Lisette, best of Africa's food store. The best of Africa's food store. 208 Drake Street, Urbana, Illinois, 61 802. T'as anticipé à quoi? Quand je t'en laisse.